Merci, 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 Bandeko Balandi. Na katina émission deuxième table ronde. Te pesi bino mbote pe longona. Bino nyonso bozoko landa biso na katina etando ya mboka. Pe baibazana mboka bapaya. Vraiment, to pesi bino longoni ya mingi bana mboka ya Canada, ezala na Allemagne, bandeko ezala na Portugal. Bandeko bazako tinda bambela ezoko komela biso to ba appel na bino tozoko zwango. Na mituna na bino boza ko bongisa biso toza ko nyano nango pina me to ko pesa bino be yano mikolo mizali ko ya na ko mona vraiment te bisika ni so bino bozali to tombele bino bolandi bola mpe mbote mingi na kati na mabota na bino ya solo bande ko balandi na yengele kaki te lobela ki bino muzindo likambo ya mboka Lesotho lelo to ko lobela bino mboka Liberia kasi yambo tulu bela likambo ya Liberia na muzindo ngo toke kokundola na liboso likambo etali colonisation ya solo bandiko balandi ndengi toza kolobela ngo na kati na biso ba congolais to ba kongomani nyonso ya tango yo ya solo ndengi tolobela ki yengeleka kete ba congolais lelo to tangi ko tanga to sali ba doctorat ya ndenge na ndenge to sali ba université ya ndenge na ndenge pona ko yekola mikanda oyo mundele ayela kibiso yango eza malamu mingi kasi mingi pe tozoko bosa na nkita ya mboka na biso tozoko bosa na culture na biso meme lolaka to lonkota na biso tozako bosa na yango esika pena biso ba yindo tozako bunga pe ko bunga susu makasi nde yango wana ko yekola ndinga ya mundele eza malamu pona ko solola na bango kasi epesa kama yele te na bwana to bwana na kati na mitu na biso nde esengele na biso ba afrika to ye ba pasi nini oyo ba koko na biso ba mona ba nani ba monisi biso pasi yango kaka lelo ba mindele oyo tozali ko mona lelo mingi ota bazali sous te masanga o bango basalaka na tango wana ko bana na 1885 oto ko lobaka conférence de Berlin nde bakene ko yeko ko kanga masanga to ko makita ya ndenge na ndenge nini ba ya ko luka nkita na kati na Afrika kasi na kati na Afrika mobimba mboka ezalaki pena ciblé makasi ezali ya RDC to ko noko na mvula te soki to pesa ni mboto yambani te na ndeko papa de Monika da Kese mbote papa de Monika da Kese mbote papa Masamuna yataba boni nzoto eza malamu kimia ezali yango te ko samusala taso za normal ça normal bamba te yigi ya mokili zo ko pesa e papa ya Monika da Kese bo mokili wi banda ebandeli mokili za kaka a mouvement parce que biso bato mutu na mutu na makanisi na ye okuna zo kanisa bo tanga esangana bo mokili pe ningani matono mingi atako mokili moningani biso tozali kokoba kasi kokoba na koteya na kasi papa de Monika da Kese eloko toke ko simba oyo etali colonisation bamindele bayela kibiso colonisation c'est un mot français ndenge bakolobela yango menandinga na biso tolobi yango ete bowumbu bamindele oba ya kokotsa mboka na biso na kati na bowumbu oyo nyokolaki bakoko na biso me toke kotala na makoma mino mikanda toza kotanga toke kotala ete bowumbu yango eza na lolenge ebele na kotala pena na ndenge yango ekomami ete bamindele bayelaki biso bowumbu soki 3 sortes ya bowumbu bayaki 3 sortes ya colonisation kasi bana mboka batuni colonisation pena bango bayelaki biso awa na Afrika ezalaki marque ya colonisation nini poto kota na mosindo na yango papa de Monika da Kese. Merci bandeko balandi ya émission deuxième table ronde. En tout cas ndenge moninga na ngai ndeko na ngai apesi bino maloba ke lelo tozo lobela Liberia kasi avant to lobela nano Liberia to lobela babengi colonisation to bowumbu esclavage ndenge banyokolaki bakoko na biso ezalaki nini pe salemaki ndenge nini ya solo ndenge olobi bowumbu oyo yaki na kati na biso na mokili eza bowumbu ezalaki na 3 sortes ya bowumbu o babengi
colonisation d'exploitation de boumbu ya ko exploiter batu ya ko lela batu et colonisation de peuplement pona kozwaka batu mususu tata papa dia tabao tozomona bona kotanga mboka te mais tozomona makambo bazosala po ba remplacer population bazobomaka batu po batiaka batu mususu Voilà. boumbu mobimba wana susu et boumbu mususu boumbu moko collective po epesa kama développement muke na batu po ete bamekana kozameka si biso na Afrique boumbu bayelaki biso boumbu ya exploitation donc bayaki kolela biso ndenge nini banda kala o mokili na biso ya Afrique esalema bakoko na biso bazalaki bato bayaki na makambo na bango mpe ya kitoko ya mayele oyo ezalaki kotambusa bango mais kobanda oyo bamindele bakotaki na mboka na biso ya Afrique oyo bamindele bakota na mboka tolobaka ngo mingi baportugais balandaki bango na baespagnol bamindele wana ntango baye kodécouvrir Afrique baye komonaka ola biso nzoka toza na Europe toza na makambo na biso kasi me bato te kokuta awa baza na makambo eleki biso esengeli nakende kobenga bandeko na biso na Europe baya po ete ya kolela bango biloko nyonso baza nango makambo nyonso baza nango tozwa yango ekoma ya biso bango batikala kaka mpamba nde bayaki kolela biso ya tolobaka la colonisation la plus ancienne otobengaka mingi et la colonisation ya oba portugais bakendaki kokota na Angola na 1445 yeba 1445 et avant 1445 tozalaki ndenge nini c'est que tozalaki na makambo na biso oyo bamindele balulaki parce que papa dia taba mutu soki amoni na biso na classe ndenge tolobaki les corbeaux et les renard tango amonaki corbeau aza na eloko na monoko na ye aflataki ye po akweisa eloko wana alobisa ye parce que corbeau azalaka na eloko na munoko ndeka memaka eloko na munoko tango alobi kaka eloko wana ekosala nini ekokweya do biso baya kobenda biso biloko tozalaki nango culture na biso tala lelo soki ozoloba ndenge tozoloba lingala awa bamusu bazoloba voilà c'est baqualifié na ndenge na bango pour fallait toloba français oui français eza monoko kaka eza mayele te bandeko nazozongela yango devant les micros français eza mayele te ezali kaka langue ndenge tozali kikongo lingala chiluba swahili mais français eye kokotisa biso na kati ya colonisation mpona nini tocopier donc tozwi wana tokotisi awa donc copier coller mayele eza te tozwi kaka français ya pamba nde yango wana ntango tokwesi biloko na biso toye koyamba biloko oyo lelo ekomisi biso lelo papa diata bamotoniotoni tala bato mwindu ndenge tokomi. Est-ce que vous croyez que ozondima ke bakoko na biso culture na bango yango oyo bazalaki nango te lelo bana na biso lelo biso moko tozokwela kaka makambo ya bamindele no parce que bakoko na biso tobungisa makambo na biso alors yango wana moni na bozongi ya makambo wana nyonso ti baespagnol bayaki kokota na kati ya mboka na biso baportugais na baespagnol na 1492 nde baya kofongola nzela penza ya bowumbu bandi kokota tango bakoti ti na 17e na 19e na 18e siècle nde bowumbu ebandaki makasi nde boye komona yango biso awa na RDC bomoni ke tozalaki na bowumbu banda 1880 na 1880 tomoni na 1884 on va y la conférence de Berlin le 15 novembre 1884 ti
na le 27 février 1885 basali nini conférence de Berlin ezaki na tinani po baya kokabola RDC botika botata bama botokolanda ngwe bayaki objectif parce que tant ba portugais baye komona na 1400 kilingandu wana baye komona ke bolingo pardon mengo eza na kati ya mboko nde bakisa la conférence wana na 1884 tina 1885 po ete tokolia biloko ndenge nini bake kovandela biso po bakabola RDC nanu likaze babalobike non so tolobi kaka RDC te kozala moire soki reverse na éviter abalamu to kabola kaka Afrique News mais mama ya likambo faut kabula nini RDC batata ba mama. Donc le 15 novembre 1884 ti na le 27 février 1885 basali conférence de Berlin pour na kokabola Afrique nde yango to koya komona lelo o ba Liberia ezali ba Ethiopie ezali e ba Congo ezali ba nini ezali nde salemaki na tango wana vraiment na kanisi na mukuse mukena koloba nanu place wana matono mingi papa de Monica ya kiese kasi ndenge bakabolaki Afrika lokola gato ndenge utikolo bete cible na bango ezalaki la RDC pote ba demorceler RDC na biteni mutra mutu azui oyaye kasi nakomona penza ete nkita ya mboka etondi kotonda bisika nyoso na kati na bokaboli nyoso wana tu tango basili kokabola bankolo mboka lokola biso bayindu colonisation ememelaki biso penza nini to impact nango pa na biso eza nini. Merci papa dieta bao colonisation tolobi ke obayaki nango na Afrique ezali colonisation d'exploitation ememeli biso eloko moko te tala lelo ndeko tozali bolimbisa nga bandeko na ngai tala lelo biso nde tozali banano bamonaka pasi na mokili sikaka biso pasi eza mokili mobima me tala oya biso meme tala ka kolia nanu ya pamba oke na bamindele kuna kolia eza likambo te na makambo susu la social na bango eza makambo te peut-être bazana makambo na problème na ba koko so ezali ko baza batu même makambo mususu tokokai na bango te basala nini tangu baye kosala biso colonisation wana ya kobimisa nini bitumbe ye nde bitumbe yaki nini bawelani omoni falingana zwa boy falingana kota boy falingana za boy baye kosala oto bengi première guerre mondiale ebimaki kapa na kowelana bake kwa mfairi moninga na bango balobika no biso babani ko boma na bango guerre mondiale eko salema ezalaki le 28 juillet 1914 première guerre mondiale et aussi le 11 1918 pona nini e banda wana ba papa lelo tuzomona même lelo biso à la vie actuelle ndenge tuzoko vivre soki mabote kaboni pona nini kowelana ezala na politique ezala na mabota ezala partout kowelana yo longwa wana ngada na vanda yo sala bongada bango pe bawela na partir wana eko bimisa première guerre mondiale bakamwani France kabwani Allemagne bake na Russie bake kote moko e balobi Allemagne nani bayeko sala alliance pardon Angleterre bayeko sala alliance na France na Russie après Allemagne bayeko sala alliance na Autriche na Hongrie pona nini balia pona nini bakena ko boma tata ya bato bake boma architecte mobimba François Ferdinand bitumbe bandi première guerre mondiale nini pona nini bakena ko mona biloko na Afrique tokolia ndenge nini RDC tokolia ndenge nini donc makambo bendaki nde yango siko exploitation wana na colonisation zolobela tozwaki eloko te eloko ka tozwi to copier kaka makambo na bango makambo na bango nini ezobongisa biso ezobongisa bango moko
Même français zo bongisa biso te papa de monera kesi. Yo kangami kaka na français, anglais pesali. Espagnol pesali. Et ça batte biso zo ko mona lelo même moi na mokia baniko lo ba français de bige comme intellectuel papa de monera kesi. Papa o salinga kutuna mawa, ponga moko na vivre makambo wana. Koko yangai. Na kepa na bango na lobby na Kikongo. Mwana abeli na sansi nini pour langue ngana zoloba na loba ngote batuni me na kozongela te parce que français ngai mais tout ça même na français pardon tout ça quand même colonisé na même la langue papa si mwana komi mal à l'aise parce que ayoki langue oyo mama na ye na tata na ye alobi si je parle lingala maman va me taper. Oyoki, si je parle lingala, maman doit me taper. Oboni, ozo pikisa munoko oyo ya yo. Na mwana po ayeba te tino te maman akobeta ngasi ko mwana ko mal à l'aise. Et na classe kutu to lobate. Aloba kotibiso a papa. Bolimbi ça vraiment parce que ça quand ils ont touché bato belé bato belé bazande ngwana et pas na bango na ndako mwana loba lingala te aloba kaka français alo sikoyo biso tozo kanisa ke bana bazo koma mayele nsoka est-ce que vraiment bazo koma mayele non tozo copier na biso kaka eloko oyo toyebili ntina te ndenge papa dangena za ko lobake mutu mundu aza copiste copier-coller. Voilà. Papa, ndenge lelo tozo sala na ba machine ordinateur tout ça ba sala te ozuka ko tie kuna. Est-ce yo muto salia? Salia ngote? Mutu muna na sala loka ya ma. Tu vois? Donc yango le margué ba matière wana za pana biso. Papa, kasi yango ba ya ko bomela biso, yango ba ya ko kos le corbeau et les renards. Biso batu mwindu toza ba corbeau. Oh renard ayako ko zwa biloko na biso na mbembo même matière ba yo sale la ba pareil Android ba iPhone wana eza ya biso mais so ba pesi biso ba tonne na ba tonne ya matière yango okosala yango ni toyebi ko sale yango te voilà même talo na ngo yebite faut ba tela biso talo ka mais tondi pa na biso tozolala kati na biso yango lobi to lobaki mukolo msu na emission moko kuna ba mindele ba yebi awa na RDC na Kivu États-Unis d'Amérique azwaka nini kuna tolobaka ngo na Katanga Grand Katanga France azwaka soki eloko nini kuna ayebi awa na Kinshasa Bandundu na Congo Central benani Belgique ayebi donc on a été na Belgique makabola Kasai Angleterre ayebi nini akozwaka ainsi de suite mundela yebi na Afrique moko ndenge nini bazwaka nini de tene na mboka za na nkolo na yango oui bon biso moko biso ba kongole batikala biso eloko nini okoyebela ngo ndenge nini kozala mayele na bango matano mingi papa de Monika de Kest zo kini malem la colonisation le plus pénible papa de ngena za ko benga la pénible nde yango na tata molimo mosanto alobaki soki bosengi bolimbisi te borate kaka mutu mwindi bokozongo so na colonisation ya 300 ans batata ba mama eza pasi ezali pasi bamindele bazali banguna na bisote mais bango kolala kolamoka basalaka ba réunion butu moi ndenge nini bakoki ko exploiter biso na babiloko oyo nzamba pesa biso na bomengo oyo nzamba pesa biso butu moi balalaka te pona ko esala étude ndenge nini bakoki ko zwa yango na nyonso bango bazo ko utiliser na mboka na biso moko nde mpasi eza kozongela biso kaka butu moi bazo yela biso baminduki tokomi ko bomana tokomi ko kabwana na kozanga bolingo entre biso na biso nzokande toza koteya na biso nyonso na kati na émission oyo baye nyonso bakongomani balingi kosala politique na mboka na biso eloko toza koteya bino kaka bolingana soki tolingani tosangani tokosala Afrique moko ya makasi pe ya munene Afrique kokende liboso tolanda nano elema ya mundele parce que biso tolingaka likambo mundele alobi yango ndi totiaka na mitu na biso na moyinga na biso pona kosalela yango libela na libela soki mundele alobi kasi ata prophète ya mutu mundi soki asakoli sango malamu euti pa yankolo tokozwa yango en vigueur te tolanda nano qui contrôle la région,
contrôle une bonne partie du rapport de force mondial. Et ça explique le malheur du peuple palestinien et la hauteur de sa résistance, la beauté de sa résistance et le drame du peuple palestinien, c'est qu'ils ne s'affrontent pas seulement, et cela depuis les débuts de la création de l'État d'Israël, à un État colonial comme a pu le faire le peuple algérien par rapport au colonialisme français. Ils s'affrontent à un collectif de colonisateurs qui ont un outil qui est l'État d'Israël. Vous savez, en matière de colonisation, on a tendance à mélanger toutes les colonisations. Toutes sont affreuses. Toutes sont des colonisations qui n'apportent rien à l'humanité. Toutes les thèses sur l'apport positif de la colonisation, tout cela, je pense que les gens sont convaincus de ça ici. Par contre, on peut aller regarder un peu plus finement les différents types de colonisation. Vous avez d'abord des colonisations qui sont des colonisations d'exploitation. Il n'y a pas besoin d'envoyer beaucoup de colons. Il faut une armée pour piller et faire travailler la force de travail locale et la surexploiter. Ça a été le cas de beaucoup de pays d'Afrique subsaharienne. Puis vous avez les colonisations de peuplement, dont là, le projet est d'éradiquer un peuple et de le remplacer. Là, Israël est une colonisation de peuplement. Toutes les colonisations de peuplement sont inévitablement génocidaires. Et le génocide d'aujourd'hui n'est que la possibilité pour la colonisation de peuplement, compte tenu du rapport de force mondiale, d'essayer de mettre en œuvre ce génocide. Mais il y a surtout le troisième type de colonisation qui a été malheureusement trop peu étudié, qui sont ce que j'appelle les colonisations collectives. C'est lorsque l'enjeu est trop important pour qu'un seul impérialisme se l'accapare pour lui tout seul. Ça a été le cas du Congo. Quand la conférence de Berlin s'est réunie pour se partager l'Afrique comme un fromage, l'enjeu congolais était tellement important qu'aucun des États impérialistes n'était pour le laisser à un concurrent. Personne n'a dit « tu me donnes ça et je te donne le Congo ». Tout le monde voulait le Congo. Soit c'était la guerre totale entre eux, soit ils décidaient de quelque chose de particulier. Ils l'ont confié au roi des Belges, qui l'a géré pour le compte de tous les impérialismes. Si vous alliez au Congo, vous aviez des capitaux états-uniens, vous aviez des capitaux français, alors qu'en Algérie, vous n'aviez que des capitaux français. Ça s'appelle une colonisation collective. L'État d'Israël, dès sa naissance, est une colonisation collective. Et c'est en cela qu'il est un outil, un État vassal au service des grandes puissances aujourd'hui. Batata ba mama bolandi ndenge ndela lobi papa de moninga na kiesi. Nino bakisi ndikalo wana. Makambo tolobaki yango wana te ba salaki conférence de Berlin pona ko kabula RDC mekasi basangisi kaka Afrique. Boni mundende nga lobi yango. Beti sete nango parce que colonisation oyo a lobi yango eloko ni tozui. Nakati oyo mundela lobi. Colonisation et pessibiso eloko moko te biso le to mona ke il est où d'Afrique a développé te papa de moninga na kiesi. Da nyoso tozana nango. Ezana tozana babiloko nyoso nkita o makasi tozana ngona kati na Afrique na bamboka na biso nyoso Afrique. Mais lelo Afrique mobimba so totali tozaka na mpasi ti lelo. Yebisanga papa diata ba. Omoni bato mwindu ndenge tozokende kuna otala kota Maroc kuna bato bazo kufa. Papa. Po ba pona bakende kaka Espagne bakende boye. Mais biso somona ba mindele boni bazo kokufela awa bazo ya ebele boye. O bazo ya na Congo awa. Obone loko bango ba yaka na mayele na bango ba ya ko yiba bakende nango na mayele. Osomon na mayele bakoya ko yateke nebiso tokende kuna ozoke nous ba tombola ozoke nous bilokos te bango ba ya ko zo bilokos biso bango ba ya ko zo aka matière première oyo esala ka bango basalela ka ba invention na bango o esala poto esala Amérique voilà. Batata ba mama Hollandi to Bolandi bango tango ba yaka pa na biso awa na Afrique ba yaka de luxe na avion même na bateau bazo ya na kimia nyoso pona ko yako exploiter Afrique to RDC pona ba bomengo na biso et tango bango ba kozonga tango biso tozokende pa na bango visa ya pamba pona kozongo ya pasi. Neye papa da Monica alobi ezala bandeko musu bazokende na banzela o ya mafia bazako nyoko mingi bazako kufa na ba mai to moneke bandeko musu balate soki biloko ni balate na kati na océan bazako tepa tepa le kolona mai na ba chambre air bakangi na kingo bazo tepa tepa na mai po akende kana mikila ba paya tala mpasi ya ndengo na batata ba mama
Et tant que nous comme na mikili na bango, to ke ko lokota ba fois de vita ba pantalon ya kala kala wana balata ba abandona yango, les biso ko ya awa to komi ko teka. Na biloko su biloko ba lela kala ya kala kala gata wana to komisa ko biloko de lix yango to zoko teka. Mais bango ba ya ko zo ba mengo ya fresh. Ba mercure, ba cuivre, ba or, ba diamant, ya ndenge na ndenge mosusu komona nususu ko ebimite. Talampas. Et bango kaka batu bazo ko lakisa biso ba multipartisme ndenge ndo ko multiplier ba parti politique. Nzoka ba parti politique nyonso yango zo kotsa biso bo kaboni entre biso na biso boyoka niza lisusu te. Mundele azana système na ye ya diviser pour mieux régner. Akopesa bokonzi, akopesa confiance, akopesa mbongo. Mais akolingate oyoka na ndeko na yo mutu. Akolingate oyoka na leki na yo même de père et de mère. Bokabonezo kota. Pona nini? Pona mbongo. Mundele si ayekoli biso ba africain. Ba yebi bien que ba yindu ba lingi mo solo. Bakotinda okene ko boma ndeko na yo pozwa mbongo ebele. Mingi tozo sala ngo. Tolo bela pona antina ya Liberia papa de Monika da kese. Liberia ye aza mboka eza na kati na Afrika. Na tango ya kalata ko zo yoka ba mboka ba kombo ba mboka boye. To yebeka mboka wana peut-être cause la mboka eza na kati na mboka ya ba mindele. Njoka eza na kati na tando ya Afrika. Siko Liberia na monene na yango. Pe mindelo na ye zinga na ye pamba te lelo likambo tozoko lobela na kati na émission o tozoko ne mboka mindelo na ngo tozoko classer yango malamu pona ko yeba nani azana muninga na yo nani aza pembeni na yo pamba te mindelo ya mboka lelo yango yo ozomona ba Congolais tozo kufa bazo ya ko boma biso ndenge libonde la lesise tala baza ko bundisa biso lelo e biso na biso tozali ko bomana pona mindelo ya mboka na biso moko. Liberia zinga na ye azali na banani mpe munene na mboka yango eza boni papa da Monika da kese. Merci papa Diatabao. Liberia moni bon to lo belango ba na komone te bandi na français livre donc oyo mutu azana likambo lisusu te mboko c'est comme mutu azaki ya kokangama akomi livre Liberia kombo wana ezalaki na Liberia te mboka wana na 1461 ba portugais bakotaki na mboka kuna na mabele wana babana ko benga ngo Costa da Pimenta ezaki Liberia te na 1461 ebengamaki Costa da Pimenta wana ba portugais batu bapesa kombo wana ndenge sikoyo bazalaki na Costa da Pimenta bazalaki kovanda kuna batu balaka penza te parce que ba portugais tant bakotaki na Afrique ba okutaka ba partout ba mboka te ba bana okutaka ba zamba tout ça na ba nini me kasi so ba komi place oyo po ba bano ya mai ba komi place ba boni ke ba pesa yango kombo na batu kalike batu bakuta batu bayaki kuna ndenge nini to utolobela colonisation batu oyo bakendaka na boumbu na Amérique na Antilles dona ibandele ngala mboka te papa Diataba batu oyo bakendeki na boumbu na Amérique na Antilles bango nde tango bakomaki libre kuna na Amérique sikoyo lokola bakomi libre mutu na mutu Monika ngapi fona zonga na mboka na ngai sikoyo akozongela ndenge nini pofu Amérique na Afrique ezawa te bo lero wana ezalaki kotambola ya avion mingi te parce que mingi babano tambola na ba bateau même nani portugais soki ako yeba Afrique abano ya mingi mai ba explorateur oyo yango kaka biso awa Diego Cao a découvert l'embouchure du fleuve Congo bayaka mai océan siko tango bakomi na esika wana nde bapesaki Costa da Pimenta alo baumbu wana tango bakomi libre na o bautaki na Amérique balobiki te
faut tozonga na mboka na biso awa passe eleki bamusu mpe balobi bo tokomi na biso libre mais malamu nazonga kaka na mboka na biso bamusu balobi nakomi na nga libre malamu natikela nga na Amérique mais naza libre naza na badroit moko na baaméricain alo batu oyo basinyaki ke fo bazonga bakozonga nini bamoni ke babato ya ba ndenge likanisi oyo ba afro-américain baza kozwa ke bazonga na Afrique yango wana etango wana balobi ke non na 1800 wana 16 balobi ya solo lokola bato oyo ya ba chinois elekaka awa parce que bato soki eleki elingi ya na completo ba ezo ya na Congo ekoleka tamuso na port ya Mambasa ya port ya Lobito ya ba port bo ezoleka wana tango ezoleka tamuso ko sala une semaine un mois pe bazo décharger biloko bazo charger ainsi de suite selon embarquement na bango basalaki alors balobali kokota na babato wana ya ba japonais na ba chinois oyo ezoko yaka na Afrique équipe liboso yé deuxième équipe ba yé troisième équipe yé nde yango wana baye kokoma na mboka wana ba portugais ba pesi yango kombo Costa da Pinta da Pimenta alors tango basali loko wana baye komona ke mboka ngo malamu vanda kitoko nde siko te komona na ba 1885 o bakabolaki Afrique nde parti wana nde baye kobenga ngo Liberia yango wana komi sikoyo Liberia komi koma mboka sikoyo elongwe na Costa Pinta eko koma na Liberia siko tango eko koma Liberia azina bandelo te baspesi yendelo poto lobela noki ndelo ekangami elingami na Océan Atlantique mulai na 570 km mulai na mai kaka wana ezali na wapi na sud-est ti na ouest sud-ouest mulai nango wana mai 570 km ya mulai nde na nord-ouest ezali na ndelo na Sierra Leone na nord ezali na ndelo na Guinée et na est ezali na ndelo na Côte d'Ivoire toye komona munene nango ya Liberia ezali 111 369 km². Alors baye kopesa mboka mokonzi kombo Monrovia ezali bakanisaki likambo président ya liboso ya Amérique esika bautaki le président Moro donc président wana nde bazwaki kombo na ye batiango ekomi Morovia po histoire ebunga te parce que bazalaki pe na souvenir ya malamu na ba américain esika bautaki do bapesi kombo wana alors papa dieta ba na kanisi na mukuse muke ezali ba negro africain wana baye kosala nene alors tango bakomi wana mboka na bango nde ezalaki bato mosusu te bazali kaka bato bautaki na Ameriki kuna ti bayaki na babato wana ndenge nauti koloba batata bamama bandeko bola na biso etingia makase pamba te bandeko oyo mingi bakenda na bowumbu mingi bakufa me mingi pe oyo babikaki bolandi ndenge bandeko mosusu tango liberté ekotaki na mboka États-Unis baliberaki bango mingi bazwaki likanisi kozonga mboka kasi talaka na nzela koyaya mopaya puis koya mboka pe ozokokende ta mosusu oza na mbongo te oza na eloko te bandeko mingi ntango bakomaka na eteni wana ya mabele bamoni ke malamu tovanda kaka tokotambola lisusu te do mboka Liberia etangamaka to etongamaka moto na moto na mayele na ye ndenge bafandi na efandeli moko ya kitoko nde lisanga wana mboka Liberia eye kotongama kasi papa diamoni kotala pena na muzindo wana kokoma na 19e siècle makambo nini yake na mboka Liberia na 19e siècle kasi
papa na 19e siècle makambo mingi yango nde ezalaki kondongwana oyoni kozonga na bango wana ezalaki libre te bakomi na bango libre mais baaméricain baboya bamosusu koyebake parce que boyebisa ngai la main d'œuvre bolimisanga français susu bato bazo kosala musala bango wana donc baaméricain baza koregrete ke bato oyo totiki bango bakende misala na biso banani bakosala misala oyo ya biso donc bakomi libre mais bazolinga mpenza te ke bakende yango nde sikoyo bango balobika bota mosusu mpe kofuta ezalaki malamu te omoni siko azosala meta mosusu kofuta ezalaki te apres quelque traitement ya bokaboni mpe ndenge ezalaki balobi ke non bato so bakei biso tokomona pasi parce que nana kosala misala bo alors nde yango baaméricain mosusu babano koboya kasi bango baforsaki baye na babato ya bajaponais na bachinois na bahollandais wana bakoti bakimi baye kasi bamoni ke foto sala organisation moko po emekaka kotambusaka bango po bakende ko baye kosala société ya colonisation oyo ya baaméricain po ete etambusaka bao bazokokendeke bazala dépaysé bazala abandonné te de société wana ezokoitala lokola bakesala mboka wana ya Liberia malamu biso pe tokonzaka bango malembe papa diata ba mundela alingaka te tozala libre nazoyebisa yo mundela alingaka te biso tosepela tala kaka muumbu asilisi na ye boumbu na ye akomi libre akende na mboka na me balandi kaka po ete balanda kaka titi est-ce que bango baza na mitute o bakokanisa makambo me balingi kokotisa bango kaka makambo po ete bazala kaka na lotomo na bango alotango baye nde baye komona ke afokaka tosala makasi po bato yango tokoloni donc tozala bango kaka neti biso bato tozotambusa bango balongwe Amérique me baye na Liberia me bazozala kaka na kati ya maboko ya baaméricain neti aza libre te donc kaka bato kaka bazolandela kaka tala kaka mutu neti azotala kaka nsima makambo oyo ya kaka bazomona yango kaka na mokuse papa Liberia eye kovanda mwa mikolo ebele na makambo wana bato bazoyimayima parce que liberté eza eloko monene papa ata ozolia te mezala libre mais ntango baza baaméricain balandi bango lisusu ntango mboka etongami mboka mokonzi nini oyo aza kokamba bango mpe gouvernement nini oyo bango bakreaki mpona te bavandisa pena makambo ya politike na kati na Liberia ezalaki King Robert wana azalaki mutu oyo mokonzi oyo mundele bakombo ya mundele ya baAmerika ozoka King me mutu mwindu donc mingi baafro-américain bazwazwa bakombo wana ata masamba moko akokomona diamoneka dia kiese kuna te masamuna ndo funsu te même ndongala rien eza te ata bujiriri akokomona na te kutozoka kome King Robert pona nini po bango bazalaki deja na makambo ya baaméricain wana biso pe bakombo wana ezali pe bana biso diamoneka dia kiese otango bayaka colonisation te Albert babemaki yango awa André po babungisa bamasamuna Théophile bandofusu babungisa nani bamakengo babungisa bakazadi babungisa bachilombo babungisa banani bakabila babungisa banani omoni sikoyo prenom bakonzi mabobutu ozomona bakasavubu bakombo wana ebunga yango wana omonaki ke balamba biso meme na kombo yango omoni batu bakomi meme na elobeli balingi baloba kaka neti mundele alo ntango basali boye nde toyi komona deuxième guerre mondiale eye kokota deuxième guerre mondiale eye na ntango nini deuxième guerre mondiale eye kokota na baye oyo Hitler aye kokotela Pologne akikota na Pologne akikota kuna mbala moko na guerre nazi
ezalaki le 1er septembre 1939 et aussi là le 2 septembre 1945. Donc ça fait presque 5 ans. bawelaki nini Papa, biloko ya biso te. Biloko ya biso. donc bitumba tozomona lelo eza nango makambo ya kala. Papa, lelo so tozomona même lelo bitumbeza. Bo totala na biso na S. Bitumbeza ni. baminere kaka Barwande bayeli ni. baminere kaka bazolanda. Bongo bango bakoyela ni. Bango bakoma ba commissionnaire ya bamindele wana. Alors lokolo za pembe na RDC, zwaila biso biloko boye, biso butu kozwa te yibelaka biso yibaka oya koteka awa yibelaka biso parce que ntango yo ozokota na lupango ya mutu bien na ndako ya mutu mais awa biso tozolobela mindelo ya mboka ntango oleki deja frontière na biso okoti na mboka ya bato mosusu okomi moyibi te. Papa, c'est ça. C'est pas sikoyo là. topesa papa Simon Kimbango Longonia tobetele maboko pamba te alobaki mikolo koya tokolakisa bino ba vrai miyibi Bango oyo ba miyibi en cravate Papa. ba miyibi en costume parce que na tango kala soko yoki muyibi tango soko kende ko tele loko ya yibi moi eloko moko ezanga nango tina mais lelo nzamba asungi biso alakisi biso ba vrai miyibi en veste en cravate o bazali ko piller kutu to ba ko yiba kutu bango ba pakolo yango couleur biyibi yango ndenge basala basala ka likita munene po ba yekola ndeni ba ko yibela conférence de Berlin wana yokaka yango nde babongisela ki moyibi ya ko tongisa RD tango basali nengwana alors tango basali bongo Monique, banani bitumba wane bandi et bundi et tout ça. Monique non. Tout dosé, là moto bongisa nanu, mama mboka ngo. Alors eko tala ke mala moto tia ne balobaka cesser le feu. Cesser le feu. Cesser le feu. De bandaka là. Kasi cesser le feu to yokana. To lia mutuna ya ye. Ba yokani yo Amérique bolokolo pour Amérique aza grande puissance banda de loté. Comme on peut tanga maka partout. États-Unis d'Amérique. Omoni pona ni aza na 54 états. Mais siko soki 50 force ne wana ya nini? Batu kaka ya lokota ba uta na Afrique bakenda ba savant muso omona kona baza batu mwindu. Mais boko yoka yete komoni se bako lakso ya. Pona nini? Force wana a dominé mokili. Na bato oyo bazalaka na conférence de Berlin, bazalaki 14 pays. Donc bato nyonso balokotaka na colonisation batinda bango kuna 14 pays ya Europe. Na yemoko États-Unis d'Amérique. Donc 15 pays wana bango ba yokana pona ko sasa Afrique oyo. Ndenge bakomi kwa kana lokola bautaka na Amérique, ba libérien wana Amérique à côté li bango ale. Okoyeko yoko makamoko yoko yokuta na boy kutu ba reconnaître Libéria comme mboka. Ba boy bokoyeko yoko makamoko ni ko yawa. Merci beaucoup papa de Monica Kese. Tola nana mundele oyo alobili kambu ya Libéria. Nini penda colonisation esalaki na kati na Libéria pe Libéria ekomaki mboka o toyoki pa konzebele pe bakufaka kuna papa de Monica Kese. Avant baya ko toko ba ko lobanyo avant baya ko mona nzela ya polele. 16 présidents bakufaka na Libéria. 16 présidents de la République. 16 présidents de la République bakufaka. Aye azubo konzi babomiye. Azubo konzi babomiye. Azubo konzi babomiye. Azubo 16. Tolanda nanu passé biso lingaka likambo mundele alobi ezo kitoko. Tolanda. Bon, à peu près tout le monde sait que les États-Unis d'Amérique ont 50 États. Il y a peut-être un peu moins de monde qui sait que, tout comme la France, ils ont plus ou moins l'équivalent de Dom-Tom. Porto Rico, les îles Samoa et encore d'autres. Mais ce qu'on sait encore moins, c'est que, tout comme leurs petits copains en Europe, les États-Unis aussi ont eu une colonie en Afrique. Bon, on en a déjà parlé dans une vidéo qui commence à dater un peu, mais je me suis dit que ça valait quand même d'être traité à part. Du coup, aujourd'hui, on va parler du Libéria. Enfin bref.
Avec l'apparition des premiers mouvements abolitionnistes au XVIIIe siècle, et du coup les premiers États qui abolissent l'esclavage, la question de l'avenir des esclaves libres commence à se poser. Entre ceux qui veulent un État à part pour les Noirs, il y a des Noirs dans le tas, et ceux qui se disent tout simplement que la libération des esclaves n'est pas viable, il y a quand même pas mal de monde qui se dit que les populations noires des États-Unis n'arriveraient pas à s'intégrer à la société blanche, et qu'il faudrait quand même bien les foutre quelque part. De là commence à apparaître l'idée qu'il serait peut-être mieux là d'où ils viennent, et qu'un bon coup de réémigration ferait de mal à personne. D'un autre côté, certains voient ça comme une tentative de se débarrasser des meilleurs éléments de la communauté noire pour empêcher toute tentative d'union de leur part. En 1817 est fondée la Société américaine pour la colonisation, composée à majorité de prêtres blancs. Ils commencent à prospecter les côtes africaines pour trouver un endroit où s'installer et trouvent un coin pas trop loin de la Sierra Leone, où les Anglais avaient tenté une expérience plutôt similaire. En 1821, la compagnie obtient un lopin de terre sur la côte ouest de l'Afrique qui nomme Liberia, du latin liber, qui veut dire libre, et du suffixe ia, parce que ça fait plus nom de pays. En 1822, les premiers esclaves libérés commencent à arriver dans une ville qui sera nommée Monrovia par la suite, en hommage au président américain de l'époque, James Monroe. Vas-y, moi tout ce que j'ai à mon nom c'est une chaîne YouTube quoi. Au début, c'était un peu thug, sur les un peu plus de 4000 mecs qu'on a débarqués sur place, il en restait qu'un peu moins de 2000, et les conditions étaient pas du tout les mêmes non plus. Les gars sont arrivés dans un bled dont ils connaissaient ni le climat, ni les ressources. Un peu comme les premiers colons qui ont débarqué en Amérique. Mais la société va continuer d'envoyer des esclaves libérés jusqu'à la guerre civile américaine dans les années 1860. En 1840, le pays commence à se débrouiller tout seul et obtient son indépendance en 1847, en faisant la première république libre d'Afrique et la deuxième république noire du monde, juste après Haïti. La SAC continuera d'aider sur place, notamment en construisant des écoles et en fournissant une éducation aux locaux, autant scolaire que religieuse, majoritairement en descendants d'esclaves américains, pas spécialement à ceux qui étaient déjà sur place avant, et ce jusqu'à sa dissolution en 1964. Bon là on vient de faire un petit topo chronologique sympa et compréhensible, mais l'histoire des pays africains, c'est pas du tout ça. Un des gros problèmes de la colonisation en Afrique, et qui est toujours d'actualité, c'est qu'on a créé des pays à partir de rien. Les mecs ont juste défini des zones qui les intéressaient et tracé des frontières autour, contrairement à l'Europe ou l'Asie, où le découpage s'est fait au fil des conquêtes / invasions. Y a qu'à voir le découpage de ces dernières, c'est tout droit. Comme si quelqu'un avait tracé ça sur une carte, comme ça. Parce que le continent africain, à la base, c'est pas constitué. Merci bandeko na bana bolani na itinga papa de monaka kese. Olandi tata oyo likambo ya lobi pona ntina ya Liberia. To itiko lobelango awa. Moni mundele nyonso ezoleka na Afrique. Likita ya 1885. De sort nango oyo. Ndenge papa de ngena zako lobalere nso. Et après. Omoni après nango nde yango to biso to sibi. Na kati na Afrique, surtout na RDC, parce que tolandi ata Liberia kutanaki na mpasi ya ndenge na ndenge. Kasi na komona ete na bamboka nyonso ya Afrika oyo toza kotanga tozokendaka mboka tolobelaki Lesotho, lelo toza kolobela Liberia. Kasi na ntango nyonso mpasi ekote na mboka na Afrika, papa Simoki Mbangu aza kozanga te kokota na mboka kopona mutu oyo alingi pe kopesa piste de solution pote bayindo babima na mpasi bakokozwa mwa liberté provisoire oto bengi indépendant d'Afrique. Papa Simoki Mbangu akotaki makambo ya Liberia ndenge nini papa de Monika Dakese? Merci papa Detaba, papa Simoki Mbangu porte ya solution yewana. Liberia na boumbwana ndenge kotaki oba américain basalaki makambo nyonso wana bayaki sûr que Liberia ekozala kaka libéré parce que komba libéré yango wana. Alors yango monaki James oyo bazaka mukonzi liboso ya Amérique wana mort soki moro ye wana ba libérien bakanisaka mais ndengo lobi likambo yeko kota pasi wana yango wana ba libérien ba lobi pardon ba américain ba lobi Liberia lokola mipesa ki kamwa bosomi na yemoko azana neka ka libre donc na bosomi mipesa yemoko parce que azane libre alobi bakoko kota jamais na oni omeli kameko benda mindondo boko kota na onité bango ba lobi ba américain ba lingi ba libérien ba kota na oni parce que ba mipesi dipanda bango moko ba lobi ke lokola bo mipesi dipanda bino moko boko kota jamais na oni voilà matate bendani wana
bambula na bambula président totanga ki 16 président bakufi Libéria azokota kaka na ONU te bo lero ezaki société des nations oyo yeko koma ONU lelo alors papa Diatta Bao nde olobi makama papa Simon Kimba mokonzi ya parlement po basalaki na gouvernement assemblée sénat tout ça mokonzi mokolo moko ya parlement ayeko convoquer conférence munene kuna na Libéria alobi ke conférence wana fo batu nyonso baya parce que totala likambo conférence nationale souveraine oli totala likambo oyo américain bazolinga te biso tokota na ONU na abengisi député sénateur ministre société civile chef coutumier et na kolo bikolo na notable nyonso baya po basala liyangani to conférence ya mikolo misato po batala likambo nini oyo bakosala po ete Libéria ekota na ONU batata mama mukola liboso po mutu na mutu aloba bapesi maloba na mutu nyonso balobi journée mobimba likambo solo ezate bakenda deuxième jour balobi après avant on loba bameno sanini esika yo telemi o se présenter ngai dia moneka da kiese na uti mboka boye nazalaka ministre nazalaka député nazalaka o se présenter deuxième jour solution ezate troisième jour eyeko koma totala batala papa Simon Kimbangu na troisième jour abimi wana yekuta lingi ko telema teke atelema aloba atelemi azokende liboso wapi esika président ya assemblée azo tambusa lianga akei protocole mon côté asimbaki ye aketi esika mukonza zalaki atelemi donc etambuli tata moko yabo engambe ya tata na elamba nezo ko briller etambuli ya kimutu mbongo we mutu mokonzi ala komi wana aboni nye bon exemple na imité papa na imité bande konangai na loboko na yenini ezalaki papier bouchoir oya pembe na papier na ye ya pembe alobi bande konangai botika na bino kutu komitungisa soki bomoninga lelo naza na papier oyo makambo ya kokota na ONU sesilaki parce que secrétaire général ya ONU tozalaki na ye tosololi a signé déjà makambo ya kokota biso Libéria na ONU alors na sengi na yo mokonzi kende kozwa mukanda epai ya secrétaire général po ngana kozwa ngote parce que yo ndeza mokonzi ya mboka pozwa mukanda wana babeti maboko wala papa Simon Kimbangu ndenge azalaka na teni na ye wana babeti maboko no basepeli alors na mokuse ntango basali boye alobiki mais tata oyo awuti wapi batika kosutuka tolanda na tata wana tata papa Simon Kimbangu akiti balanda mokonzi alobaki fali tosolola na tata wana topesa na barendez-vous mpe tokanga mafoto bolandelanga tata na balandi baprotokole batala bo papa Simon Kimbangu akei alors kobanda wana Libéria eye kokota na ONU ekomisi ko mboka oyo ba-américain baye komona ke tina moko te faut to libérer bango donc on a libéré Libéria ndenge azwaki kamwa liberté na ye alors tango bakomi boye papa Diatta Bao bamiso bakotuna Libéria azwaka dipanda tozoya papa na ibite soki likamoni soko tuna likamdo tuni papa Simon Kimbangu aponaka nani na kombo na ye oyo atindaki akende kozwa mukanda oyo basalaki accord ke Libéria ekota na ONU kombo ezalaki nani mpe Libéria ezwaki indépendance alaki na date nini potoke noki papa na merci papa Diatta Bao Libéria amizwilaka dipanda na ye moko na lobaki yango donc dipanda wana ka umizwila ke ye wana le 26 juillet 1847 do amipesaka dipanda
le Ye wana moko. azalaki na bokonzi oyo tobengi mokonzi ya liboso azalaki wana ezalaki Joseph Jekin Robert wana nde na ntango wana sikoyo Liberia ndenge akomaki wana bakonzi oyo badefilaki defile ya bakonzi nde yango omoni ke le 17e président oyo aya kosalisa liyangani wana nde ye wana azalaki kome mutu oyo aya kokomisa Liberia na ndenge ezali développement ya lelo omoni Liberia eza makasi ti lelo Liberia mutu oyo atalaka yango ke kombo kutu Liberia aza mutu moko bamonaka ye kutu pamba te parce que na ndenge bango bazali bokonzi na bango ndenge etelama wana na ntango mokonzi wana ya 17e oyo asalisi mayangani mutu mosusu akokoleka Liberia azali te yango na kasi tomoni ke baprésident badefile toyi komona na bageorge o président John bana basi madame Johnson bageorge Weah banani tout ça batu nyonso badefilaka wana na kati ya Liberia bosomi na bango nde bazwilaki yango ndenge wana. Matondo mingi papa de Monika da Kese totala nanu mokonzi ya mboka Liberia marge elima eza nani tolana nanu ndenge amataki na ngwende ya mokonzi pa koma mokonzi na mboka Liberia tolana. Okay. Isa li moi patron mokonzi wa déjà. Azongisa parti wana. Azongisa parti wana moké. Samuel Doe fait son apparition. Doe se lance dans un coup d'État en 1980. Ce dernier appartient à l'ethnie Kran, comme à peu près tous les mecs qui le suivent, contrairement au pouvoir en place, qui lui, depuis la création du pays, était de descendance afro-américaine. Non, dans un premier temps, ça va être plutôt sympa, hein. Les natifs, enfin les descendants de ceux qui étaient déjà sur place avant la colonisation, vont enfin avoir leur mot à dire, et accès à l'éducation. Mais comme beaucoup de choses en Afrique, ça va très vite devenir communautaire. Doe, devenant de plus en plus parano après un certain nombre de tentatives d'assassinat sur sa personne, va de plus en plus favoriser son ethnie, aux dépens des autres, ce qui va pas spécialement favoriser la joie et la bonne humeur au Liberia. Bon, déjà le mec est clairement un dictateur, hein, 5 ans après sa prise de pouvoir, des élections vont être organisées, mais le pays ne se retrouve très vite qu'avec un seul parti politique, le sien. Faut aussi savoir que son régime était quand même pas mal soutenu par le gouvernement américain. Dans leur plan de limiter au maximum la poussée du communisme dans le monde, ils filaient plein de thunes à des gouvernements par-ci par-là, histoire de se les mettre dans la poche. Cet argent a beaucoup contribué au développement du Liberia, certes, mais aussi à l'enrichissement du régime de Doe, jusqu'au jour où il est devenu trop hardcore pour les Américains eux-mêmes. Et pourtant, faut y aller pour les calmer les mecs, hein. Ils soutiennent toujours l'Arabie Saoudite aujourd'hui, alors que c'est clairement pas fifou comme régime. Bref... Doe continue son escalade paranoïaque et après une énième tentative d'assassinat sur sa personne, il décide de se venger sur les ethnies qui soupçonnent être responsables d'avoir attenté à sa vie. L'armée libérienne. Matondo mingi bande ko balandi bolandi biso na bokebi nyonso tozo citer na biso na malamoko papa de Monika da Kese ezali mawa mingi na kotala na etando na Afrika kokufisa 16 président mobimba pona kowela ngwende ya bokonzi. Ngana kolobaka likambo oyo ntango nyonso na kati na Afrika soki bomoko eza te soki tolingani te Afrika moye ekende liboso eza te kiti moko kaka wana fo bato kowela nango mpona nini kozela te ntango moninga soki moninga asilisi yo mpe otiema mponami na mutuna moko oyo eyelinga kaka papa de Monika da Kese bato nyonso oyo bamataka na ngwende ya bokonzi eske mundele mpenza azalaka na esengo komatisa mutu muni na ngwende ya bokonzi nsima nde aya koboma ye lisusu. Merci papa Diatabao. Toye bango ke mokonzi soki amati na ngwende. D'abord, bakosa kamingi ke oyo nazo pona peuple, oyo pona boye. Nzoka za na ba objectif na ye moko nanu, ben terrain na ye nanu. Ozomona. Ezaka te ke bolingo yo zo kanisela ngo. Yango tomoni awa 17e président o abengisaki diyanga ni wana ezalaki William Tubman. William Tubman ezalaki na 1971 oyo liyanga nene salemaki oyo batu nyonso bakendeki po papa Simon Kimbangu apesaki bango solution. Liloba suka yo lo biango bolingo. En tout cas soki lelo biso ba Afrique to sangani boto lobi ke to boya ba mindele non to changer la donne là to changer lo lenge ya kovandela na mundele po mundele lokuta mabe mundela linga kaka
allié la biso alingaka biso te po to bonga. Ça c'est la vérité na zo mundela lingaka ngote ke biso to bonga to koma neti bango to leka bango bango ko sala bango mpasi. Matono mingi tokomi na suka ya émission na biso ndenge bakoko balobaka na biso etango nyonso ete nkele vwa bakonko muntu katula gwani mazi minduki libwa eza kuna na kwe ya ndako balobi mutu na mutu apakola mafuta na munduki na ye biso nyonso bana Congo esika tozali kobota bana na biso totangisa ba mutu na mutu asala makasi otangisa bana na yo po lobi oyebi avenir ya bana te tokomi na biso na suka potikela malamu mikolo yande tokokota suna muzindo tokino kundola susu maye nzamba kopesa bino botikela malamu ciao.